êtes à l'étranger, nous sommes à Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo. Il est 10h local, heure de Kinshasa, 1 heure de plus à l'est du pays. Oui, madame, mon émission à Bino École du Savoir. École du Savoir est une émission et l'axarabino mingi ba métier. Yo jeune congolais, yo ovainanda comme ça les athées. Il y a talaka émission École du Savoir et que ça va les mingi. Kasi lelo na kozanga mon côté, na zui libaku ya koyambela bino papa moko mayele mingi a se présenter beaucoup mona na lelo na atelier na yeto ko quitter toujours pour vous servir. Merci beaucoup à toi, Kevin Peniel. La Pessi Longonia Mingi, la Mosala Kitoko Sala. Sans beaucoup plus tarder, bonjour papa. Bonjour. Papa s'est présenté comme Bonani, Bato Baebio Tebae Baolé. Comment on a été dans le Routamba. Papa le Routamba. Le Routamba, on a métier dans la Tumingi Baebinga et docteur. Tumingi Baebinga et docteur Tamba. Ok. On a penda ba intime na ngai kombo na nga penda loru bongo awa na bibino ezali na quartier Kintimbu numéro 17A awa nde précisément na maison na nga to atelier na ngai ya ajustage. Ok, merci beaucoup papa Lori Tamba. Papa yebisa biso non musala il est grandé ni condition nini o ezaka ya liboso soki ngo akiri bato ba yiba yekola condition na ya liboso ezaka nini. Merci maman pour la question. Condition na pende zali na ngo simple. Ya liboso na sengaka mwana oye na montir na yo. À partir de montir yo mo banda kokata et puis sombi même deux types carré de 20, sombi baguette, sombi presque ya ngo wana oyeli biso na 50,000 francs. 50,000 francs wana ezali kaka pona ba frais moko boy biso nde kutu tokozwa yo nde en charge. Tout tokozwa mwana en charge po kolia na ye nyonso ekomi na mutu na biso. Soki pe musala esili azanga ta mwa transport ekozanga te. Donc yango tomona tosenga 50,000 wana sans que au mwana pe azwa pe par ya responsabilité wana. Po toyamba bana ebele tozwa tobandai nanu kosalisa bana ka bayaka ndenge wana sans pesa eloko tobandai komona négligence ezalaki. Et ensuite tokoma ocha parents eli biso 50,000 po epesa pe mwana courage amona ke oui ba parents ba dépenser ki batindinga na musala et sengeni nga pe na sala effort na eba musala. Mais na 50,000 wana ezatenda nde biso nde tozwaka charge mingi par rapport ya ba parents. Po biso sko kolia na ye ekomi na maboko na nyoko na nyonso na maboko na biso. Transport chaque jour. Merci beaucoup papa. Tu as dit condition si mentir et puis 50,000 aux frais matériels si je comprends bien. Aux frais matériels. D'accord, merci beaucoup papa. Pour jeune mokoya ala koye ko. Combien de temps vous avez pour aller babenga mosala na malam. Ils ont appelé combien de temps? Donc merci pour la question. Et zoko dépendre mingi na mutu ya mwana. Il dépendre mingi na mutu ya mwana. Mwana soazane mayele avec 3 mois déjà aoyeba déjà musala. Aoyeba ko sa ndeti nini par exemple? Akoyeba ko sala ta fenêtre à ta porte pe à sali. Dans 3 mois. Dans 3 mois. Oui. OK. Papa il dit que au format ka bango ndenge format ba jeune ndenge. Bon, formation biso tu misala belé to salaka. Il y a les bossos pendant la mingi kokata nan. Donc moi na fois yeba pendant kokata pièce na est très bien. Ayeba. On est à première étape. Étape à liboso ya ngwala. Donc moi na fois yeba nan kokata. Soka maîtriser kokata ndesi manango to kotsa na soudire. Après soudire to zape susuna la misala mso fois kota. Tozana na perceuse awa to sala moi la pièce na biso ebele o biso to fabricant. Ba grand fournisseur ya GDL na Kinshasa mobimba presque ba ebinga. Na ba grand marché na ba maison ebele ba ebinga na grand fournisseur. So mutaleki okata akoti na soudire après aye na côté ya perceuse abandi koyeba ndenge nini na koyiko tobola. Si bon penza moi malamu perceuse wana na ba bandeko ba ebite perceuse wana inkolo ba penza. Donc ezaka ni forage fixe. Forage ya fixe. Donc on a ce qu'on yeba ko trouver ba trou nde yango nde esungaka biso to yeba ko fabriquer ba GDL wana. Après étape mususu okota suna cisaille
cisaille pour aller kokata ba pièce na ye na kati ya cisaille wana. Donc biso tozana ba opération délai. Après au côté na tarodage, au côté na filetage, nyonso to sala ya. Toza pendant na moi ba domaine délai to sala. D'accord, merci beaucoup papa. Papa yebisa biso malamu azoyo bandaki mosala na yo. Bon, agi peut bandaki obi non mosala na bandaki on a agi tel parcours na obeke biso na agi na. Bon, ngai na bandaki mosala na nchike. Bandaki mosala na classe, tant na CDC classe, na sala mécanique générale. Dans la CC mécanique générale, né na KI stage na Onatra na chantier naval. KI stage na chantier naval après stage de na mona yake na meka ko luka musala pona kota na Onatra mais simba kité. On est tinenga skona bimananga na cité na débris tinde bomoninga lelo na télé na ngana. Parcours wana ndio simo kwa mana mezaki ndenge ni. Oyeka momona ndela we na bandi. Eleke ko ne ba parcours na openza pété la solution eleka ndenge ba difficulté ni yokutana. Bon après chantier naval en tout cas na tikaki na technique. Oui, bon, comme côté kuna musale simbité na côté na ngana na commerce. Wana aji. Wana na pour le ba jeune la non na comme déjà boy ajoté. Aji na pour la ba jeune bala non. Wana déjà na gina ba 24 ans. 24 ans na côté na ngai na commerce. Côté na ngai na komi na ngai côté kana ngai kaka ko na mona eke technique ngo na zwi na nga bouloté na mona simbité bandi côté kame na yotala boye côté ka yango na mona zo simba penza pété na moni ka vomeka na zongela kaka métier na ngai tellement la bandi côté ka ezaki pe kaka na oteka ba bibende na yaki boso na zikida après na ye na tomba ezapika ba marché oyo batekaka biloko ya bibende so eloko mpenza epesenga sikoyo esengo ya kozongela métier na ngai namoni baosala ba inverser na tomba inverser oyo esalaka ke ekabola groupe électrogène na courant ya SNEL na tali nde banda osalela ngo nga na bite bino boosala ngo na omona omda bien te ngai tant que technicien il faut nasala yango bien nde namekaka pièce ya liboso wana na tomba bato bapresse ki yango makasi po ezalaki na client moko ayekoluka ke fo asombaka inverser oyo mundele asali aluki amoni te oyo mundele asalaki nde bapresentaki ye oyo nga nasalaki en tout cas oyo mundele te moto asali yango mais ape près mpenza neti kaka mundele moto asalaki yango donc apressiaki yango makasi amoni ke non oyo mpenza nde ezali mpenza eloko moko andimaki te vraiment ke motu mwindo kaka motu asalaki yango donc nasalaki yango mpenza na banorme lokola ape près ya mundele ndenge asalelaki te à partir ya wana epesaki nga sikoyo courage ya kozongela métier na ngai naye kotika sikoyo tomba mbala moko naye s'installer mais avant nakoma awa nabandaki na koto na kemba après nakiti na baumbu nde sikoyo naza awa na Kinshasa. Donc ba parcours na ngai yango. D'accord papa yebisa biso na ba obalobaka ke mutu mwindu azala mayele te. Yebisa biso quelque part wana elongo ni okubo baksa wana. Ke mundele kale mtale te. Mutu mwindu azala mayele. Mundele toboyi te mundele mutabandaka ne ba eve. Même bato belele nga na sala musala ba otuna ba ba okama. En tout cas mutu mwindu azala mayele to ba mindele ba bandaka na bango mais biso ba mwindu azala mayele. Koza ba eve musu onga na sala awa bato pe ba pressa onga créer bilo ebele. Même ba mula ba brique ba costra donc tout na sala. Donc moi so ba otala bike oui mutu mwindu pe azala mayele. D'accord, merci beaucoup papa. Yebisa biso est-ce que métier na lelo zoli ça peut libota na ba se retrouver? Oui, vie na ngande yango. Donc libota na nga bazo se retrouver bana bazotanga bana bazolia kaka na musala na nga. Donc na fier ke na musala na nga oyo yango nde bana baotanga bana bazolia libota na teza kitoko. OK, papa za fier na métier na yo. Papa yebisa biso est-ce que on aura peut-être on ça moi économie na moi bon économie est-ce que métier obé da repose dans l'économie na mbongo wana yebisa biso projet na opeza asuni ya ba na mbongo to ça projet. Mbongo wana edanga makasi
Nous avons épargné quelque part. Au projet, nous avons comme une entreprise moya monene. Former des jeunes ébélés, oui. Former des jeunes ébélés. Donc, souhait nous avons ma casse ça que nous avons un jour na place na ngamoko. Pour moi, ba télé au foot là, le bibo longwe bo, le kuna longwe boy, le kuna komi boy. Ba tout mususu bazo bossa na adresse. Mais bino po bomo na ngabo, comment ko lupanga pour place nazala ki place boyebela ki ngai nazala isu kuna te. Donc moni on to sala ka makasi to bunda la to épargne ka pe malé mais pour un jour to luka pe moyen to vendre pende sika na biso mo na vendre ici à télé na ngai comme penda entreprise mo monene. Merci beaucoup papa. Yebisa biso papa lilo basuka oyo ko ngolo bana jeune ba simba chete ba jeune ba ozanga eloko sala ba beta ba masolo ya ba match ya ba politique o makambo zanga tina yebisa lilo bana suka ezani papa ya ba jeune. Lilo bana suka ezali ke nazo ko encourager penda ba jeune ba longa ba distraction na pamba ba ya ko ekola nde musala. Pour que métier est bien, surtout la mobile, si vous avez métier est bien, il y a un dégât qui est mobile. Un jour, comme responsable, comme la moi, si na bana, si vous avez métier et vous allez passer. Ils sont à la porte, ils allent envoyer à Kofongwa. Donc, on a des unions, soit vous avez pour la méga, des conditions, de PC, car si vous avez des conditions, vous avez des quotas. Donc, autant à des portes, ils allent à Kofongwa. Ils sont conditions, autant à des métiers, kaka boye baba musa. Merci beaucoup papa. Toujours pour les soucis de vous servir, tala le lorsque siko etoye sous kokita si terrain na maison ya mama Yolande, maison de couture na etoye sous ko kabaliso etoye ko beta liso lisolo bien na mama a décortiquer les biso a beta biso pe pandan teki na o esali mo etali mosala na ye. Bonjour maman Yolande. Bonjour madame. Maman Yolande yebisa biso bande ko bazola yo. Bayeba kuzana ni msalo nini bon kombo na ngai Kilizolele wa Yolande navandi justement na matete na quartier Mpudi oyo eza atelier de couture toujours pour les dames donc couture dame ah tu es na quartier Mpudi ouais justement na matete quartier Mpudi en face il y a Kaboulou. Ah, tozali na forma bana. Nazoka bana na ngai, élève na ngai. Condition na ngai mingi ezalaka moi petit rien. Mingi tosengaka machine, ciseaux, mettre ruban, singa, kaza secret. Na moi eloko moko ya kolea mukili oyo tosengaka mingi soki opesi biloko wana obandi mosala okobanda mosala nazalaka mingi presse teke obima mbangu mpo motu mosusu akoki kobimisa ye mbangu nanu ayebi mosala te mais yo owelisi kobimisa ye nasalaka ndenge wana te mpo toya bachrétien avant nabimisa mwana mosusu eza posa na ye soki ye moko amoni ke akoki na ye akosenga nzela mama nga nakoki na ngai nakende naboyaka te nakopermettre ye akende kobima ya élève nga droit na ngai ezalaka kaka napesaka mingi mettre riban na ciseau moko nasalelaka eza ya mwa monene eza ya libende yango topesaka comme souvenir ya mwana ake koyekola mosala makoki mpenza ya kosoma mashine ezalaka mpenza te mais so makoki eza na mafo topesaka na mashine mpo eza lokola départ na ye. Maman Yolande yebisa biso ezwaka combien de temps pour mwana mpenza yekola? Bon nakoma kopréféré koyamba mwana oyo asisi peut-être na coupe couture mwana oyo asisi na coupe couture soki oyambi ye aza mingi na facilité mpo ayebi mashine bana oyo basisi mpe na coupe couture te wi toboya bango te mpo tokotika bato batambola te tozwaka bango mais baza ndenge moko mpenza te na oyo asisi na coupe couture na oyo asisi na coupe couture te na ezalaka mwa moke différent basalaka normalement mposa ya 2 ans mpo mona pa maîtriser mosala po a partir ya une année soki asali une année na mosala couture oyekola osentir dake ça va mais te oke kokokisa 2 ans okomona mpe mwana akataka elamba mwana atongaka okoki mpe kodeplace otikeli ye disposition ya maison. Mama yebisa biso so age nini yo bandaka mosala na yo métier na yo mpo lelo métier vanda mpenza boye? Bon ngai vraiment en vrai dire nalinga mosala oyo te
ezalaka pe choix na ngai te mpona préféré yango te mais bacondition mosusu nakutana nango tellement ke kala banda obenga mosala bazoba soki moto asali coupe couture aza zoba natemaka esika na nde kovanda litiolo ezalaki mingi baforce kaka temaki baforce angakende kaka mpo naza na choix te bon nakei temaki nzambe aza nzambe mawa tikaka bana na ye te esika nakendaki nakutaki bazalaki 11 nde bazalaki 10 plus ngai ekoma lokola 11 na atelier onga nakendaki koyekola temaki nakomaki kuna na mwa mayele oyo nazalaki nango malgré tuke nalinga yango te mais nazalaki mayele parmi nde tozalelaki nakozala ata deuxième maître alinganga makasi mpe nayekola mosala na sisa te koma na mama bo maître voyageur na ye atelier epanzani mais banda wana mwa mokeka onga nazwaka yo nakobana nango ti lelo donc yo okotano exam te INPP mpo okenda te kama moke wana normalement izami INPP c'est bon soki moto aza makoki oke izami te to moto aza makoki oke INPP te c'est mieux akenda ata na atelier mo osongolo pakala oyo eza pembeni azwa ata mayele mpo mayele eza kaka nake izami te izami tokenda mingi ezala théorie pratique toujours bauta izami bakaka na atelier. Ok, merci beaucoup maman. Yebisa biso, est-ce que métier na o lelo esungaka pe libota no etomboli pe libota osenti que non en tout cas métier o lelo libota na ba on se retrouver à partir à métier. Bon, nana témoin ji premier meza anga moko. Pe na bomba yango te na teyaka bato naza na bango memba ona solola na bango baza libanda. Kala musala kuti bato bana benga ya bazuba. Mais kozanga koyeba ndi mutu bande kosala ndengo wana po lelo oyo tambola fala te la oui lelo oyo komi ozwi liputa ocrée modeli obongisi yango pe mama présidente pe alati yango lelo femme akomi na valeur c'est pour cela ozomona ke femme otema liboso bana mibali pe alobi femme otema liboso ya bapaster ebele azoloba po anini femme mais kala femme azala pe na valeur tazalaki eloko moko ezanga ntina musala kuti ezalaka ya bazoba te y a pas de son métier donc musala nyonso eza très important yango ozomona na mokolo lelo oyo bato bayekola musala maboko te bakoma baregrete soki nayebaka mais eza tard te ozala papa ozala mama c'est le moment oza na envie fo koluka esika mo boye eza ke otelemisa makolo ozwa oyo ozozanga musala maboko epola te esungaka libota yanga mpo musala oyo eza na perte te mpo so ezala na perte me tosalaka te me daye tokanga maison na domaine nini esunga libota est ce que bana bakenda en classe bana na ngai batanga na bana 4 na marie bon na domaine ya social mbongo na wana nazwaka nasala makambo na église nasunga libota na ngai nasunga famille na ngai de likambo ekoya na famille na wasunga même likambo ekokoya na quartier oza wana à partir pour na bimaka pour na salaka kana musala wa koti donc eza musala moko ekola liso nzala na ndako na ote eza musala moko ya kobatela makasi yango na te ya avoir même bato na zala na ba pembe na ngai te ba négliger te lelo bazoyekola mais lobi pe bavani na bandako oui ba jeune fille o bavani na bandako ba otelengana telengana balobi te ke soko boti ou bien soko zotanga te ke eza tard non eta te soko za na ndako c'est le moment ya koluka esika olekisa la journée na yo journée eleka pamba te ozwa mayele ozozwa mayele oyo kozala nango peut-être vie na yo ekosunga yo na famille na yo na libota na yo voire même foyer na yo moko. Kombo nanga Romalette naza na télé ya Marie Hollande témoignage nanga eza ke banda na ya awa ponga na diplômé na D6 na conseil na examen te na conseil na na INPP te mais oh kana yé collègue kana classe wana bon wa o balobaka ke bokende examen to bokende INPP bon pona ngai basala no perte na mbongo pata ke kuna ata ba ke kuna suka basuka na atelier ata ba ke na bango wapi ba ke ba université zo bimasika neza keza kutia na kati suka bazonga na atelier bon nga banda na ya na atelier ma yo la ne se retrouva na rumela na ngate non disons que na la no élève sika na rumela ngate pas même inanu mais na moi ba taou na salle que pendant que 4 mois na sali moi ndam déjà na komo yo que na komo yé ko la pe ma yo la na nga formé nga TikTok. Fin de cette émission qui a connu la participation de Dina
la diva congolaise, de Kevin Peignet, de Kenny, Tomoto, Bossanité, toutes les équipes, il y a la télévision, toute l'équipe, il y a RTNC, Topesino, Longo, Mingi, na musala kitoko o bozosa la biso pe topesi merci na mama o andimi ko yamba biso na maison na ye topesi merci na bandeko nyonso bazali na kati esika oyo et puis bobo santé bonne suite des programmes pour continuer encore pour s'abonner na la télévision. J'ai dit un grand merci à mon patron André Makambo, à mon boss si j'étais sali de loin. Merci na bana nyonso ya poto, j'ai sali Cassiel, j'ai sali Milkens Bila, mon coordonnateur et toute ma famille. Merci et je vous remercie.